Amen. Nabi kezambo selo bolamu na tomo na lelo. Leo dimanche tolendi sana kaka tolendi sani to sambeli. Na kati ya mikolo ezalaka batango tokotaka na mwa makambo na biso. Mais bosana teme na biso te. Amen. Tozana les 4 vents porteurs de l'esprit. Ipepebine wezo mema molimo na nzambe. Mopepe ezo kende wapi na kati na lobaku. Isiku etondaki na mikuwa ya kokauka. C'est-à-dire mikuwa etrenawa na ekauka esila mafuta kati na yango. Amen. Ndemo sakola zo benga mipepemine eya ezo souffler likolo na mikuwa wana. Misisa ye, misuni ye, loposope ye, molimo akoti mikuwa ezongi na bombo. Amen. Soko za na bombo parce que ozoza mipepemine. Yo za na bombo ite. Soki ba luki ba tona bombo pour les assemblées des saints. Parce que la vie c'est la parole de Dieu. Abidi loba na ye za bombo. Moto ya zangi loba takwa zo tambola tazo vimba tazo dondo azamo kufi. Aze bembe ya kotelema. Bombo ezalaka nde kati na yo. Parce que pozo bombo ifumo molimo na Nzambe. Bakilaka data no bakilia zalaki na nobumba. Poussière mais pas on na bombo sengeli souffle ya Nzambe kota katikati na ye. Lokola pe souffle Nzambe kota katikati na yo za moto na bombo we. Balinga te za moto na bombo we. Amen. Ata mali na litoko zangi epoche za moto na bombo we. Ata utambo na macho apanga za moto ya bombo we. Ata olati nzulukabu za moto na bombo we. Amen. Moto a intimidé yote abangisa pe yote. Ozaka mwana ya Nzambe. Pekola bundela kayo. Amen. Pekola kolongisa yo. Amen. Tuzosonga toujours l'écriture na biso ya Marti tolendi sana wa. Nyoka alasema inaye na munoko na ye comme un fleuve. Pona nini azindi sa mwasi. Mais mabele pe fungoli monoko. Abendi ebale mobimba. Amen. Tolendi sana ka l'écriture wa. Tanga ngoto tanga ngona mokanda ya Nzambe, Apocalypse chapitre 12 verset 13 à 18. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Quand les dragons virent qu'il avait été précipité sur la terre, il poursuivit la femme qui avait enfanté le fils. Alandaki mwasi ya botaki mwana mobali, bodi mwana mobali wana sibe monde ezali. Tobaki azalaka nani? Frère moka pesa explication. Mwana ya botami pe akena likolo. Nani? Très bien, bien, merci frère. Na bando sa bino bongo bolanda kamate ala pokeli. Mwana ya zoke ndese église. Mwana zo tika la yazala nani yote. Mwana ya tika la zoke na désert azala nani. Frère moko yote oso limpoli moko. Na luka frère mosusu. Mwana netolami mbala moko mosa se retrouver na se pe azozo a désert ya pongo azoke na ngona azokima na désert zalani. Fanda kaka basipatangi moi pour ce écriture fanda ezanani. Tozana kati ya évaluation. Frère Alain Congo, hein? Ok. Alikuwa quand même kitoko. Amen. Na ngina tuna question mosusu. Différence entre combat guerre ya Armageddon na Gog et Magog. Pour moi on mardi mercredi. Tomoni après le film za la guerre de bitumbe zawan. Il y a d'abord la guerre avec un Armageddon. Dena sima guerre moso benga ngo guerre ya Gog et Magog. Guerre wana Armageddon zo concerne nani? Pe Gog et Magog zo concerne pe nani? Un frère. So bino bo jouer la Tunisie na pesi ser de jolo banakati assemblée. Parce que ça a bien ngoli bo ba faire meza. Matata bino nde basimbi ya makambo bo ni bo kena ngo partout. Différence entre combat ya Armageddon na combat ya Gog et Magog. Nani on peut sa différence? Alobaki yana insistaki que ça a deux guerres après l'enlèvement. Il y a des choses à guerre à Armageddon. Puis après millénium, ils appellent la guerre à Gog et Magog. Alobaki yana insistaki na ya petite explication frère moko. Même à mon alobaki so ki orgolo ba lobi. Ozaki va vendredi ozaki te. Ndeko seka certificat à l'osam vendredi.
Serni ya kivandre ina église na autoriser olo malakati ya lia basatu. Yesu ko lingo chamo samiosa kama mwana classe ya Lobat. Frère Kefa. Amen. Après l'enlèvement de l'église, il y a Magotelema. La bête. Vous pouvez bête là? Empire romain. Et Gotelema n'a faux prophète. Il y a dans le Vatican. À côté, il y a persécuté pendant 7 ans. C'est bon, on va quitter. À Komata, à Vimbi, à Tombani, à piller, à bomber, à massacrer, à Santo. La Vierge folle n'a les 54 000 membres. Amen. Nzamba ana kati ya silence ya lumière 42 mois ya suka. Etumba ya Armageddon zo considéré la bête et les faux prophètes uniquement. Amen. Yesu kwa kwesa opiri romain na faux prophète. Tandis que guerre ya Gog Magog zo ya camp. Tango babeti faux prophète na bête na guerre ya Armageddon tokoti na règne ya Mila. Règne ya Mila wana bazwi pe Satan batie na prison. Na ndo basali ya bakata moko te. Ba emprisonné pe pendant Mila. Après Mila bako relâcher Satan lisusu. Ako rassembler ba nation puissante pour na kosala guerre na ba centre pe na Jérusalem. Amen. Maintenant cette fois-là Yesu akotelema akombeta ina souffle ya munoko na ye. Akangi Satan abwaki ye na état de feu na kati na moto esika bete na faux prophète babwaki bango liboso babwaki pe Satan. De deuxième guerre wana ya Gog ezaka publiquement pour na kokanga Satana kobwaka ye na état de feu. Bosimbi yango Armageddon pour na bête na faux prophète. De guerre ko ya après millénium Gog magozo ko siko Satan ye moko en personne. Amen. Ne bakokanga ye. Faut que ça va faire fort quand on a matériel ça on va chrétien bérer ce qui va te au quand on pose la pétala moi avec na papier te hein parce que donc so facilement la makambo pour ma prophétie à l'okuta ils ont tamu harakati ya mboka donc on pose une question quelque part mais mon time de ça veut que kisangani moi boye gezana est-ce que na kosi tango so koma na mboka mboka ko oh frère tango so ta mundi ko peso que te abiso ba frère mingi bazaba ba te na ba bisika bazoke na ba intérieur. Obika ko tiki sangani boye bizali. Ako balingi débat fort. O défendre pango chango na katikati na kimia. Amen. Tote akili seko ya liboso na liseko ya mibale. Première résurrection na deuxième résurrection. Bandani baza conseiller na première résurrection et na deuxième résurrection. Ba frère vendredi. Pour que dans la première résurrection. Na deuxième résurrection. Bani bakoseko na liseko ya liboso pe bani bakoseko na liseko ya mibale. Frère moko azaki vendredi bien aimé kombo ekimi frère Pascal défendre groupe. Nani hapa kisiremu eloko muke atikali na mweloko moko turubaki boye beta kusala guerre na ok telemagas akosa bitumba na basantu. Première résurrection ezali Vierge folle na 144. Deuxième résurrection za bato oyo deuxième résurrection za bato oyo bango moko bakosera chuter na nini na basel baboyi na basel baboyi talobaki boye kiliseko ya liboso ezo concerné ba Vierge folle na les 144 000. Mais baba koseko na deuxième résurrection baba batoke na lifelo to babongo seke so seko na liseko ya mibale seconde mort ekozwa yo ndeli felo. Amen. Ozo seko pona condamnation pona jugement. Siko Vierge folle ndenani frère Pascal mani nde Vierge folle frère Pascal défendre groupe yale kisaka lo sambo te amoni nda comprendre makambo wana.
raté enlèvement. Écoute, c'est dans nzoto boye. C'est-à-dire enlèvement et ndenge tu na kati bazapi na kati na église ya. C'est-à-dire les hommes mboto et pe na kati ya nzube. Amen. À cause de la femme la frère. Kola ka bongo. Comment ndeli ka bota maka. Azola na bokebi, c'est-à-dire que souci ya mokili elekie. Bana bakotanga ndenge nini? Na kozoma futa ndenge nini? Savon akeko se livrer makambo ya bondumba banini enlèvement kuti aza vivant ndenge ozewa. On raté enlèvement mais enseignement ezali. Ozana mwinda me mafuta ezangi. Yonde motoyo okotika la sima. So kangi motema boy marque de la bête. Nyama ko bomayo. Okufi bongo babengi o vierge folle. Okoseko ya liseko ya liboso po na kota na fête ya millennium. Pe okobiko okota na cadre d'éternité. Amen. Ezaki moi qui c'est pour toi parce que vous savez comprendre kola pa bande ko ba répondre bien. Pas pour la déconabiso Pascal, pas pour la paix frère Alain, pas pour la paix qu'il ne faut pas répondre malgré qu'il a échoué. Amen. Totangi boye, tant moi je sers pas au monde que moi c'est au kimaï. Alobi nyoka tango to parler nyoka comprendre que nyoka est dans la galetiable. Je vais bien vous dire. Nyoka na monoko na ye asanti ebale. Nabaki boli bumu ya ndenge ni ya nyoka oyo. Na monoko ya ndenge nini ya nyoka oyo azo sanza maye komi tout un fleuve lokola fleuve Kongwa. Nyonso na mission nini azindisa mwasi. Amen. Mwasi sasa la ngluti. Tango yazo sanza maye bongo quelque part pe mabele mo pezawa. Mabele ta fungoni monoko na yepe ameli fleuve mobimba. Mwasi abiki. Amen. Yango na zoe biso ki ata baluka ke yo sinda yo kosinda te. Amen. Bomosu bandimite. Monguna likaka ke yo zinda. Omona na te. Okende liboso te me okosinda te au nom de Jésus-Christ. Pourquoi bolingo ya Nzambe fandi kati na yo? Esika bolingo ya Nzambe fandi bolingo dalaka fait. L'amour c'est un fait. Ezanga te katika ndalobi yango katika chapitre na yango 8 verset na yango 7. Tozongela mukelo ko ya mardi potoko ta ile ndisa bisu ya lelo. Kataba luka ona zela ko zindisa puisque mtobaki mawe za la bouche za la kapele faux prophète. Mon obo za la kapele mosakoli. Le mauvais enseignement ezapé bali. Amen. Puissance ya bondo qui peut bali. Soko Dieu Isaïe 59 verset on dit que quand l'ennemi viendra comme un fleuve, l'Esprit de Dieu les mettra en fuite. Ana comprend pour longue balé. Moto amela kama ye bazala kande Saint-Esprit. Soza na molimo atabata ba kwakeli o mai. Ba kwakeli o botutu. Libabe, blocage, échec. Molimo ataba ko benda ngonios. Bazala yo échoué, bazoma no zo réussi. Amen. Bazolo ko bena abe ko kufa lo imeta bazo peso sate kitoko. Bazala kufa me azoba kiselo mikolo. Amen. Ko la pambo la sera nyesi makasi. Bango bazoluka ngana bebai ozobongisa bomoi nanga kola pambola ye tanga yo kana bazolo baba obini Cantique chapitre 8 verset 7. Les grandes eaux ne peuvent éteindre l'amour. Balobike mai ya minene ekoki koboma moto ya bolingo te. C'est que l'amour c'est un feu. Et les fleuves ne les submergeraient pas. Kokoka kozindisa moto ya koboma moto ya bolingo te ezindisa bolingo ya Nzambe te. C'est que soko fandi kati na bolingo ya Nzambe za kati na yo bien aimé dans le Seigneur okozinda te au nom de Jésus. Bakoluka ke yo zinda nyoso mata. Amen. C'est pour moi zo kwa makambo na zo lobao. Ndimaka yango. Amen. Or bolingo ya Nzambe nde nini? Yesu lobi boye. Soki bobateli commandement na ngai bolingo ya Nzambe za katikati na bino. C'est que moto azo garder les commandements de Dieu ndaza na bolingo ya Nzambe katikati na ye. Nde babibale na bango wana. Ekoluka kubowa moto na bolingo te. Amen. Amen. Soko zo Isaïe 43 verset 1 à 2 okani Nzambe azo rassurer.
baba zana bolingo katikati na bango yokalinga zo rassurer kende mwa mbangu tokota moko na likambo na biso tozo lekisa na mukelelo. Ainsi parle maintenant l'Éternel qui t'a créé, ô Jacob. Celui qui t'a formé, ô Israël. Ne crains rien, car je te rachète. Je t'appelle par ton nom. Amen. Continue. Je t'appelle par ton nom. Tiens à moi. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Et les fleuves, ils ne te submergeront pas. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas. Et la flamme ne t'embrasera pas. Amen. Tuna bato na kaba koyebisa yo makambo totangia. Amen. Okati sebale okozinda te. Israel akota kati ne bale na makolo afungule zana katikati ne bale Pierre pata mbali koona ibale. Amen. Abi moto pe kozikisa yo te. Tuna Shadrach, Meshach na Abednego. Amen. Na kati na moto bafulukisi yango setso bakoti me akoze ya presence ya bolingo ya Nzambe. Bolingo Nzambe zakande Yesu te. Akoti na kati ya moto. Asilisi makasi ya moto. Roi kamwi. Roi sutuki me tobaki troba za 4 ndenge nini. Pele 4e kesema wa mosusu azalo kola mwana moko ya Nzambe. Ezalika mwana ya Nzambe. Amen. Yuda moto na mine. Akoti pe na kati na moto. Asisi nguya ya moto. Frère Nzambe za monene. Ole bato basika bato bakomi koye kobina na kati na moto bazo beta danse. Nzambe na basato aza elombe. Amen. Moko za kamwi alobi obimana no awo. Baba tali bango atalo suki ezikaki te. Amen. Bako zindisa ote boko zika te. Amen. Yango zo ali tokota eloma eloko tozo simba mukelelo. Tozo simba livre Esther ezali solo ebi yango malamu. Esther chapitre 6 verset 13 à 18. Mais kotanga ngoli somo yebana kati na ndako yebi yango sombaka naza na Bible kati na biso naza na Bible acha mosapilikolo. Eza ba frère na ba sœur cha mosapilikolo nzamba pambola sœur wana pambola bien aimé traba to moke ba na Bible. Mais osombaka mega osombaka mafuta osombaka jipe ya cher osombaka pe patron osombaka veste. Mais Bible ezalaka mopanga mobimba ezalaka arme. Otango zo tanga to sur mo soke bimele ya sikando ezaka na kati la Bible. Amen. Yo tanga moyeba na kati na ndako histoire Esther. Po balobi ke to tuna bato na kala kala. Avant ko bakuna zo no mokanda ya Job. Job chapitre na yango 8 verset 8. La recommandation c'est comment quoi? Verset 8. Interroge ces générations passées. Sois attentif à l'expérience de leur père. C'est-à-dire que le monde a reçu du camp comme toute la génération à Kala. Ce qui est votre akate, tout n'a Sarah. Amen. Obota kate tuna ane. Ozana no nase. Makamozo tambola tezo souffrir. Tuna Joseph. Asa ngambo tunazaki moto ya souffrance. Bateka nga muombo. Na koti na prison. Koima na prison bala moko premier ministre. Amen. Likamoto okome wana kati na vie tuna bato ya génération passée. Ozotungisa mazobika te ina nedeza kobe ko décourager te benga mwasi alitanga na makila akotuna abi mwana yo biozo be osali mbula boni o 3 mois yango nazobika te 3 ans yango nazobika tabia yo eza muke ngakutu 12 metango na kuti mobali yo kimia nazake loko ya soni atama aje umeli tango ekotana lobi ndima yango Zamba longolaka sida, alongolaka diabete,
alongolaka nyonso na fibrome alongolaka masala kotroza cicatrice. Amen. Wala même moi si pe à 38 pas ko bimela mobali wana à 38 abiyo souffrance on est bandé depuis ka. Bonga moni depuis 2013 à 2019 yango yo sali 6 ans. Abiyo ko to sala côté 38 ans. Na bato basumboli ngai likeza su ya kobikeza te. Mana mona kambu ko moko na vlali ni ko na litoko na ngai na tatra moto mwana na kati ya maite. Tata moko aye bimeli ngai. Abi pratoli marche, lève-toi et marche. Na mona bwe sa fixe, sa bombe, sa massage, sa kinérapète ya biso ya nini awa ya satra simama na monika misi selendi na telemi na tamboli. Kombo ya nani Yesu. Frère, ata maladie umela ça ne liketa bakosala. Ata souffrance umela tuna bato ya génération passée. Amen. Tanga biso livre Esther oyo kama lobo yo puisque bien aimé. Soko za juif, maye kozitisa yote. Yo kama donne ba lobo na ba pesa ma nani amane conseil. Tozi Esther chapitre 6 verset 13 à 18. Aman raconta à Zeresh, sa femme, et à tous ses amis tout ce qui lui était arrivé. Et ses sages et Zeresh, sa femme, lui dirent: si Mardoché, devant lequel tu as commencé de tomber, un de la race des Juifs, tu ne pourras rien contre lui, mais tu tomberas devant lui. Comme il lui parlait encore, les eunuques du roi arrivèrent et conduisirent. Amen. Leo nazolendi soli kuona histoire ya Mardoché na Aman. Ezaka lisolo kitoko tuna génération passée. Tebi ndenge Israël bakotoki na kati na bombo na mboka ya Babylone. Na tango ya roi Cyrus. Wana bazalaki na kati ya capitale 6. Balobiki mokonzi asalaki fete mibale. Na fete ya liboso abengi bato minene ya mboka na ekuna mosenjo kota te. Pauvre okota te. Amen. Ezaka ba commissaire, ba commandant ya armée, ba bourgmestre, ba ministre, ba député de bazo okota na fête ya liboso. Ezalaki 180 jours ou bien 6 mois. Amen. Bato balei, bato bameli, basali ba bisomo, Damasi, roi kasimo bimba. Aye ko sala pe fête ya mibale. Yango ezalaki 7 jours. Na kati na fete otelaki bato nyonso. Mobola kota. Motengumi kota. Aveugle kota na fete ya mibale ya mokonzi. Amen. Des fêtes ezalaka pe des alliances. Obosi mbangate. Na alliance ya liboso na fete di parti ya liboso bato ya lokumu nde bakota. Bagra nde banani Israël. Ils sont des pauvres. Takota kite. Amen. Tango fête yo les aussi là. Nde fête ya mibale yeye sala ki 7 jours na marche pas église. Le autre continue na fête ya mibale. Le autre continue na fête ya mibale. Mokolo fête de Jésus. Amen. Fête ya mibale toki ba yi moto na moto amela zero posa na ye. Moto ali ndenge alingi. Amen. Bato balei bameli mokozi pe ameli vinyo. Esengwele ki mokondi fale fungo la piste. Sibongo ndeza alati. Posoko sali fete ya libala sifo fungo la piste. Babaka bato beki ba marié na biso. Enge tomona kama fete ba soirée ya libala. Ba marié ba koleka ba bana ko fungo la piste. Ndesi ko bato nyonso ba marié so ba kotena ba accompagner bango. Baluka mwasi ya mokonzi vasti mwasi azate. Oh. Kama mokonzi atali fete mwasi na yazala te. Batindi ba inike bagende koluka mwasi ya mokonzi. Mwasi ya mokonzi a désobéir yebisanga liboso ya bato mike na bato ya minene. Mwasi azangi kotosa mobali. Chezalaka terrible te. Cheza ndenge ozalaka bongo frère. Ermo ozana kanda na libala na yo Hein frère.
soki bato baye nano bapa baye kotama mobali na sa lokola likambo eza te yozalaka nde mabe kaka bakamarade na baye na bafandi wana oke okole frere na kingo ta ndenge yozalaka ozosambwisa babayo na kati ya quartier na kati ya avenue lobi na osambwisa dosie moko ya ndenge wana na lubwa na kuna frere bipapa na moni pasi nakoba batulanga kotasanga na kamikisi soki na yadua apa baye soki sera ye na kotina somba secret apoi na présence ya bakamarade na ngai soki na kangeli atango la kinadi ndaki oteka bakamarade na nzela dio kobima te natika bato na nzela akolanda kaka liboso bakamarade na kabula kingo asa kolenga ye akobenda nga lokola atamba na singa tina ndako na baye makambo na sero ya kende biso tolobi sikoyo koboyo baye kapa kolia na kingo pesa biso ekriti Bible eza makasi tobi frère yosambela kolo asala ekobo ata mwasi aza ndoki okoboya ete na kombo na Yesu wana frère boye kondima amen yango soko bali balaka libela yebi mpona koboya mwasi ifa asala ekobo ya fidélité soki asali ekobo te afinaki ngo na butu motifi quelconque ayibaka biloko na nzungu motifi quelconque ata bakangi ye na iya te ayebi makayabo na masua babeti ye batiki ye bolo bazali bayebele moyibie yo fanda kapi ngande mwasi ya frère ale kongolo napesa deki exemple frère ale osilika te mama pe kuna silika te adresse na fanda kana metewale ngulu pa batona bambonda batiki ye bolumbu moyibie bato na frère ale mwasi na ngai wana atuko iba na iya tuko na makayabo eza na valeur ya combien? Eza na valeur ya 6000 francs. Bozo 6000 francs mama yako fanda na takufanda. Motif quelconque. Yango soko obali opesa nde toni na ndako ke mopa mwasi na nga moyibi eza malamu te. Yo za okoboya kaye te. Amen frère. Frère ndima amen ya kitoko nano. Amen. Ino baza mende yango wana. Tonjimia. Nde ba ebe abike koro soje za beto bala te. Sipaka munga za makasi. Amen. Vasti aboy. Kogeza vasti na yote. Vasti soko ya o vasti so imande nsambe moko na ni roi Cyrus. Vasti désobéir ko na fête. Bato basanga biso ki tosali ka mona motindo mwasi ya moko ko za exemple mabe pona basi ya bato batikali. Il faut le mwana libala. Ayo za pesa soko ya Israël à cause de infidélité. Amen. Vasti a commis déclassé. Bamuna sumo konzi akomi mawa pauvre frère na biso ke moi ça sala kesengo ya mobali. Amen. Bato bafandi atoko mona atoke pa na bino. Mais so bengani une semaine okomona pa watene ko bimakutu. Na ko to saka wa mangungu ba serbo za ka important na batako na biso. Compare ndako ya moto ya baino ya bali te bokesinye zalaka. Amen. Ndako ya monze bali kombe maliri. Okuta kasa akona na bakwenyoso bafurumi na kwenyoso ndako yeba ke waza oya za célibataire kwa etata na ngako na nani okuta batonda nyenye na kwenyoso ya ndako meso ko na ndako mwasi do ko satiri mwa chaleur mokeza kana ndako mwasi azali. Amen. Est-ce que na kosi? Amen. Ozana litomba beta no ko maboko basenya Eza kane mwa mangungu na biso wana. Ata kepa na bino. Lera kende na kufela kote. Okusatir ke absence ya moto moko ezali. Mwa mawe kote la yo. Moko zandi ko kama wana motema mawa batabe totika mokonzi moete. Tolukela ye masi. Frère bien-aimé basangisi basi ya ba province nyos. Basi ya Congo Central, basi ya Bukavu. Basi ya Kasai, Kasai, basi ya Chopo, ya Ituri, ya Manyema. Yoka balabi 127 province. Basi kuna nyoso no ya capitale 6. Baponde la sikoyo mwasi mokonzi mwasi kaka bo. Mokonzi azalaka na ina ndongote. Basi mibalete. Amen. Azaka na mwasi moko. Yango yo frère basi mi baeza ka péché. Omoso kozalaki na bango tango zaki na mokili oye na bango kola kosunga yo. Mais okota na kata na évangile obali mwasi ya mibale to bwaki olibanda. Amen. Osali ekombo.
frère bien basangisi basi na ndako ya kobongisa basi ba préparer bango po après 12 mois une année baleka défilé de mode likolo ya mokonzi bata nani nde mokonzi akosepela na ye. Amen. Mardoché pe juif alaki na moseka na ye kombo na ye Adasa babenge Esther soit étoile. Amen. Mardoché alobi mwana na ngai ya mwasi otikala te kende tala so nzamba kosunga yo kende kuna esika basangisi baninga na basi kuna na biteke ba okende otika basi na ba hotel na ba boîte de nuit po babala mwana yo okende kokisika mbo kuna te papara bongo bazali azo sa mwana abiki baninga ba oluka yo luka te para irresponsable basangisi basi sous la conduite ya unique et gardien des femmes afin nini apesa bango les choses nécessaires pour la toilette na bango pour na kosa bango ba massage nelongi mafuta ya kopakola ya kitoko esengeli ke mokonzi asepela na bango motabi secret ya mokonzi la kandeke. Amen. Yo simbaka nde bazola kiso bitala loko mokonzi asepela yango pakola mafuta oyo zwa lotion oyo kamata savon oyo salo mais oyo na ndu exagérer lisusu oyayo oyo eza recommandé te. Mais gloire à Dieu, mon amant, sur Esther, dans laquelle ma collègue va nous passer conseil. Il y a mon cas sur les choses nécessaires. Après, si elle ne veut pas là, Esther. Esther a joué là comme on se soutient quand il y a personne qui est. Mais on doit la cana on dengue. Mais quand on va se faire mon sous, on va mis bomba. Abina ko bête, ba bête ba tunga okoli sanjoto. Moi si njoto. Ba kei na ba salon de coiffure, ba tongi ba suki na bango ya miso. Omona moto biso ko bimo lili aotala ndira otala yote batongi ba manjaka babakisi basuki na moto batongisi ba miniship na paswasi na tama na kobeta tule pa roi ko yoka ngai mokonza banga yango te. Amen. Mais ça a gardé conseil à Ege. So garder conseil à Ege mokonza ko bala yo. Amen. Okota libala ya mokonzi Ege tenga yo Ege te passer mambusi Ege te docteur Eugène passer nanga cheto azo peso conseil ke mwana nanga libala ezali olewe to la kafeti ya libala ozanga te mais poko to la libala pakola oyo lata boyi cha oyo kotia te longola oyo kamata ndeo ndenge na zote yo sikoyo. Amen. Et c'est la tosi maintenant défilé bandi wana bandi koleka quand ndenge zakili boso ya Adama. Amen. Natuaka na mokonzi o makasi yo nde ntango ozobalaka kebaka na pesa koseke soko bali presse ko bala koto okende ko bala mboloko ko bala koba. Amen. Na sebelaka na ko bala kadana roi serious baleki abeti tsongeli na ye moscarpe yalikuwa azoleka na njongo nyonso azodenda mokonzi atali oyo taba mesa na moto mwasi ya depasi manzaka kotonga na bisape mwasi ya depasi mama leka bocha ebwa na depo aleki na depo ka ndenge ada salaki njoko ye koleka yo balaka desa no critère na yo njoko aleki wana atali njoko bi si mwasi nde ote kobolaka na critère na moko te. Mais tala njoko papa njoko zaka ina ekonomi te lelo asisa njugu mobimba abosani ke lobi ezali omala vi salaire ya $100 kaka lelo nyonso esila kaka lelo amonyo ya sombi amonyo ya zwi lobi kasi ata lobi mama leka na yo mwasi sans économie koma pa ekoleka si mwasi kitoko boboto mwasi kimia atambola ne makasi te. Amen. Si mwasi akobala ende oyo meye kokoma mwasi boye mwasi 9 mobasa emili banda mwasi azano likolo na mbeto azongoloma mobala zoke mosala motakochele mai azate motakolambele tipi azali teme oyo mwasi ya ndenge bose de longwa. Amen. Ba défilé devant les rois Sirius awe te na dépôt mais Esther ayekoleka liboso ya mokonzi atali Esther propre simple mais très propre. Amen. Bandi kota mutu na ye suki na tire atali matoi bajate avelo ezate
atali kingo bijou ezate, atali manzaka elokote, atali suki ya miso rien, atali makolo abi mama. Bozwa couronne ya fasti bocha na moto na ye. Amen. Esther un esclave azui libala pona kotosa conseil ya ege. Waza pona bandira ndenge histoire ya kwezalaki. Amen. Azui couronne ya mokonzi wana bomba kana no kombo na ye abomba kili libota ndenge atalaka juif était. Fête ya tonki. Ese arati couronne ya mokonzi. Amen. Tango ya matina mokonzi pe signé décret. Atomboli ya mane na mokonzi akomisi ya premier ministre ya mboka. Pe apesi ordre ke moto nyos bisika mana kokota tout le monde afukama. Ba adore ya mane. Amen. Wazana bolingo na Nzambe aguma melaka n'importe qui te. Nalobaka sera ata mobile no alobi gumba mapwali mbiso ko gumba mate. Senge bolimbisi ya maloba. Papa limbisa ni yopo fuka bisa PCRT. Mabolo mono so deva Jésus. Pona limbisa ngoma papa limbisa ngai yopo péché. Serbe à péché. Mabolo mona biso so liboso ya Jésus. Oguma bela pele sumote. Wane fandikimia. Tango saka lisumu ofuka bela pele sumu. Mena sibala kapena Mardoché. Soki ezalaka ozalaka nde presse selaka ntango ya Nzambe. Yo soki mwana balika mokonzi kala lomba moko beba ngaza bokilo ya mokonzi. Soki sakali na moko mona koyana 6 mois na prison. Mais Mardoché fandinier dera mi komisi portier. Sadi moto afungolaka porte ya mokonzi abima akangi lokola ba gardiennage. Mais bokilo ya roi azala nini ntango ya Nzambe sonné. Amen. Soka yaka lokola bokilo ya mokonzi na ba jeep be secret ko mokonzi bana kite. Potango dei nike basali secret ba bota mokonzi coup d'état ba kite kaza bokilo ya mokonzi. Po ondima Mardoché te. Azwa na ina makolo afandi pe na simple mais bokilo ya roi. Abi awa zelo kote. Obandi ko panga mwango na bango kuanga mwango. Omali yo osimba pistolet. Tako bima ke bulobo beta ina joto. Bakabo kiona ngao te. Esther yaka na nokeba na unique tel baliki basa mokonzi coup d'état. C'est vrai. Ba vérifier ba enquête ok. Ba tsheba ngoli ko na ikulusu babomi bango. Mais mokonzi abosanité. Bolamo ya saini mokonzi. Mokonzi livre de souvenirs. Les annales. Livre de chroniques à Gominata tel na tel motomoko boya libete ke bokilo na ye. Un esclave juif a sauvé qui mokonzi boso ba basa na coup d'état. Akanga mabomi na kati ya valise na ye. Mardoché pe kawa na porte. Amen. Amane kuna zo vimba. Amane kuna zo leka. Amane atali Mardoché me tata yo nyangrakata mo senjo esclave. Bato bazo fuka belanga ko bato bakonzi ya likolo wa ministre tout mais oya so boya ko fuka azana konani. Babi se katalaka moyuda. Keba na moyuda. Moyuda lingi mobeko makasi. Amen. Bona ndali solo na la daga quelque part. Ayi belo kwa za juif savaye makamone siri. Na kumaaga ye mo na kuboma naye na libota na ye mobimba. C'est que Mardoché na famille na ye nyonso juif nyonso akokufa. Akepe ya mokonzi ebisi mokonzi alobi na zo sopa mbongo na trésor public. Mbongo ebele. Mais opesa nga ordre na boma Mardoché na boma pena ba juif nyonso na kati ya mboko ya Babylone. Keba. Quand on a juif mobulu te. Ah mana yemi lokola les fleuves hein. Amana comme le quoi les grands eaux. Oui, ils ont l'occasion de s'en Mardoché. Na ba juif nyonso. Aussi bien noté. Na dit que ah amana yemi lokola les grands eaux. Les fleuves ils ont l'occasion de s'en Mardoché. Juif. Na ba juif nyonso. Boko zo abi d'accord na personne nyonso. Soit non na ngai. Cache kamata. Ali comment mon kanda. Désormais na date telle. Na mois tel, na heure tel, nyoka ndale kama juif anekate. Est-ce que comme on a juif, beta yenzete bomai. Amen. Amen.
mikate etamboli na 127 province nyonso etamboli ekei. Maintenant Mardochée azwi sango oyo abi c'est vrai alongoli bilamba ya motuya alati bilamba ya matanga alati sac afai na porte ya mokonzi. Bayebi se Esther babike mayo fandi ya tomoni kuna Mardochée alati sac tozo comprendre te pourquoi pe aza na porte ya mokonzi. Esther atindeli moto maloba epa na maso bilika monini oyo ezali. Esi yebisa yebo eke biso tozo kufa. Ngai yepe le kwaza juif epe akokufa. Asala effort akende pa ya roi. Ayebisa yeke ezala moto oka s'élever mpona komettre la main sur les juifs a éliminer bango biso nyonso. Amen. Amen. Bake bayebisi Esther a vérifié makambo eza vrai que alakisi na mikanda nyonso ba décret signé par les rois batie caché ya mokonzi. Commanditaire nani? Amane, deuxième personnalité ya mokonzi. Amen. Oyi ba juif nyonso mawa. Mabota nyonso mawa. Bozela kaka bon ya biso bidiaki biso bisiri. Na mboka ya baninga kasi. Moto nyonso loboko na litama. Yoka maloba na Esther. Abi me awe ezalaka na condition mpoke de pa ya mokonzi. Ata sa mwasi na yo. Poko takuna ifa benga yo. Soki abengi yo te okoti bongo bakoboma yo. Menga 30 jours mokoza to benga ngate. Soki na koti kwa na okufa. Yoka Mardochée bi a dera longwa. Soki asungite sekura ba juif ko ta quelque part. Yo pe lo baka bo kata te kono asungi yo te. Kona ko sunga na olenge mosusu. Yango tshaka moto motema te. C'est pour moi dans un utaka quelque part. Abiyebi sa yeke ata boy ko intervenir ka je pas la mokonzi. Ba juif disque ko uta quelque part. Mardochée insiste, bien peut-être voilà qui mokonzi pona bakaya motindo sala quelque chose. Abi bonazo kende, ndenge nazo kende pa mokonzi ko kufa na kufa. Sepe bobika na bika. Wana amani azo vimba bito doze la kaka date zo kende radio zo loba. Décret zo la publier date tel juif akufa date tel. Motko salengeli machete libanga njete toko boma bango bakosia na mboka. Keba ko budisa ka moyuda. Amen. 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 Aïe baba sambela. Bakoti prière à jeûne à 3 jours. Esther na batonaye basi. Kuna juif nyonso na kati ya consternation. Jeune. Losambo nzambe na basatu azali elombe sungabis basambeli. Esther pas eu courage. Abinaki atana kufa mpona biki salibota. Para ti couronne na mokonzi. Aye pa na mokonzi atelemi wana. Abi reine Esther olie mokonzi abeta ye wakanga ye. Tango mokonzi amoni Esther moteme pasuki. Frère moi moni mwasi na motema pasuka pete. Amen. Kama mwasi azoya motema pasuka kate. Mwasi uti marché azozungo tali ebeboe. Sako tuna yesango. Okomi lokola jantar na kati ya ndako. Il faut que se presse ka mwasi na yo. Asa tika talaka pe femme mariée. Auti moi marché moi na kite tongo tipo ko uti kope pa oye moi bisu. Tu bala mwasi na ta bisu ya pa mali ta beza kate. Okoma lokola jantar na kati na ndako. Voilà frère aoki mabe na motema. Abi moi c'est dans la instrument pour produire bana te. Moi c'est dans la aide mo sungi. Amen. Moi tu penses la question na modèle soko moi na motema na posi ba ndiko matako ba ndako na moi sino mabe molimo na ko ba ndiko na ndayo. Amen. Bon on désaraka. Amen. Amen. Rolo bien Esther. Ma femme atindeli e bato si mali nyanda mokonzi. Alors il senga nyoso so senga. Ata moitié ya royaume na kana ko peso ango sikoyo. Amen. Comme réussir déjà. Moitié ya royaume. Ayi bona zo senga kaka na organiser fête. Fête moko boye na osala yango. Na invité kaka amane ye moko nayo. Boya na kati na fête ya na c'était un petit problème tokoya. Allez va former en amane. Ba bisi na amane kuna bimoko. Moi si amoko na sali fête a invité kaka yo moko yoka amane. Ah! Dans n'importe qui te na kati na mokonzi oyo. Tala moi si a roi sali fête abeika kanga moko iba invité seul. Aye na fête moko wana. Fête etoki, fête eleki kitoko. Mais tango zo na porte akuti Mardochée. Parce que ngera motema. Amen.
D'abord na fête ba yebi Esther abi bo senga loko liki ko senga kasi epesa mena lobi te. Fête ya ko neti lobi na ko pesa réponse. Amen. De là tout to pasana lo ka ndenge wana. Papa, Mardocha bibi nani amana bibi na fête. Yo ka betra moi cinéma solo. Alobi me na uti na fête mokonzi ya sepeli na ngai to meli to lambi to lei na bibi na sengo metango na monika Mardocha na porta boy ko fuka mela ngai motema na ngai mepi. Bandi ko pese ba conseil me ndenge yo za mokonzi. Mardocha mo apporter moko. Bomaye. Sisa makambo na yesela. Amen. Bapese d'ailleurs zwanze ete munene wana. Taye yango malamu bongisa yango tango kende lobi na fête ke na ngo baka Mardocha ko na fête wana ale bamenisi ba koti na musala amenisi. Oya limanga na sawa. Popo. Tala munene ya libaya ko baka Mardocha na ekurusu. Amen. Amen. Yesu yana vision ya konuka kende na oke fête ya mibale apona fête bien il faut Mardocha kufa. C'est que l'homme de l'Iwa Mardocha. Mais Nzamba côté d'intervention, tu as quoi rapport na yo? Amen. Nzamba botoli mokonzi pongi. Mokonza luka pongi esimbite. Amala me probabilité zéro. Ameki value pongi kimi na biso mais ça c'est quoi ça au juste de pongi ke wapi? Nzamba zo bundela Mardocha. Abia. Loka pongi beko ya liti. Ila ngana mbuku na ngana ba anale wana de chronique na ba no kotaba kaboza na kati. Nzaye pa orienté ko fona ka buku be pa ka na page ya Mardocha. Na tel jour Mardocha libisa ki secret ba sanga coup d'état. C'est vrai. Ah, mais est-ce que mon bali on a fouta kana no yenini? Na sala ya loko ata moko te. Lobi fona élever. Fona pese le kumu lobi. Amen. Tango ezotana kuna Mardocha pe azoya na nzete na ye. Achekuna sima ya ndako pa baka amana achekuna pa baka Mardocha na kurusu na ye. Amen. Atemi na salo ya moko na kuru ya ruwa po na kozela fete ye banda. Mokoza bengi motabida sana kuru ya mokozi wana kota kote oyo. Ba vérifier ama ndana na kuru ya mokozi. C'est vrai. Akota kote oyo. Silibabe bandeli moto. Bakoluka bakoza yote. Maye kozindisa yote. Ba poser une question. Monsieur Aman. Basalaka nini na moto mokonzi alinga honore ye. Apesa ye lokumu. Aman ateli kolona se. Nani mokonzi alinga elevé so kaka nga amane te. Est-ce que awana Babylone webeza sika kangai ke banga même l'église so nza mosaba ngoluko tuta katolo te. Amen. Kozala ka pe orgueillete. Amen. Ozo sa orgueillesa ba déclaration bibisika frère kaka na kati na bango akoyi motei monene hapo. Motaka zote maka ke baka na orgueil. Olendo mulimo ezaka ko aizola ka christianisme testa. Amen. Ça qui fait des tariates transmettre le message de Dieu na bana Nzambe. Mais comment l'église, on a aussi l'église, on a un naïe. Donc on a toujours géré famille, on a géré l'église et bon. Alors là, dans ce moment, on a monté ma combat à collège au Christ. Avant d'aller singai, ngai, au comment ngai. Les mots qui balent baka, ngai, de kakati. Avec ce moment, on a bien la main à mon cosy. On a dit ça moto. Bazo pe couronne ya robata na mutu na ye. Amata na punda na mokonzi. Mouvement dans les bosons sont créés que voici l'homme que le roi veut honorer. Maintenant, il faut que Mariboson aille. Attendez, nous sommes dans les signes de tous honorer la carte d'Amboka, la capitale. Maintenant, vous avez la punda à Mokonzi. Yoka Mokonzi a un match échange. Match Baluki. Et Baluka peut pour Nayo. Bagoluka va pour maman, pour maman, notre maman à Bango. Yoka te menazambe. Oza apanga pona mwana ito kyalongo nango te. Abina maya maso yo lobi. Sala yango pona Mardocha. Kolongola ta moko te. Yebisa ngai premier ministre ya mboka. Lokola Sylvestre Ilukamba za biso ya Kongowa. Ba pesa yeke yo Sylvestre Ilukamba Ilunga. Kenda ko tabla satinele ya Beltesco. La tibila maya bokonzi.
ama talikoona punda yo siko premier ministre ye lukamba nde otambisaka ye tala moto mokonzi atambo atomboli ye nzoto nele siko parole ya mokonzi boya kasi asupe kabila mba mokonzi alatisi Mardoche korona acheli kolo ya Mardoche punda ya mokonzi amati bamona moi makasi amane wana liboso ya simple portier tala moto mokonzi adore ye bino watu na mboka bofuka maliboso na ye bazofuka mela Mardoche moka wana moni passe très découragé akena ndako na beti sango nde Kristo utikotaka sikoyo abimelika mwe komina bwana bisi bino na déception totale ayaki nesengo liboso mesenge baluki mawa baana esengo po bazwi bilamba na yeke na deuxième monde bamoneke basi bazwi yo déjà baana esengo basi batie lokwa na prison moko boye bakozala desi potango to bakoravire na boko na bango entre bango bakobomana bato na lisa kolia na fin de l'année oyo basi bapangi yo bien salite seke bazwi salite ya makono eseke déjà mais tango korate bango abi tobaki opesa biso mwana na opesi te tokolia yo amen. Est-ce que vous avez makambo ekolo kingi pe kosala pe yango ndenge na sala na tango na kala kosala pe pona ye yoka mwasi na ina passage na ye papa amane na zwelisa yo solo boye ke moto yo zo bundisa ye soki aza race ya bajuife okolonga ye te kandi kama ndiko kwea wana okwea liboso na ye mwasi akomprendre babundisaka moyuda te si yo pozaka moyuda lelo okoma lelo moyuda amane mai monene kolona kosindisa yo tambola kobanga eloko moko te nzambe azanga mpona yo ntango basi ozopesa conseil bayindike mpe bayeba bimeli pan ale amani fete ebandi tokende nani amani tokende fete ebandi aye mpe kaka bo soki ezali kaka ngai na babaka bo okenda o ndenge nini oyo bosambulu ya ndenge oyo oloba loza maloba na mokonzi akende kaka na découragement akoti na kati na feti afandi mpe bien na feti etoki bo este senga bosenga na yo abi bosenga eza boke ndenge tozali awa nga mwasi na yo roi na libota na ngai obikisa biso nabikisa bino qu'est-ce qui se passe likambo euti mpe wapi ndenge tozali awa tozotekami ke tozokufa na date tel mokolo tel na nga mwasi na yo oyebi asilasa okola yo te olivraka mwasi na bazomonisa epasi na bademai ogangaka te defanda ye mwasi na obi mwayelo moko te deme azofinga mwasi na ozotala kaka boye leki no ya mwana azosabote mwasi na oti mafingo ya kati ya nzoto frère po fandi okotala ta osokokola yende leki no ya mwasi finde malamu aleki moto makasi oza efféminé il faut pour obatelaka mwasi na yo frère aoki mabe frère amen ndima amen ya bien ya monene obuso ondimaka te na bi frère batelaka mwasi na yo amen liboso ya bademai liboso ya bavoisin liboso ya mama na bokilo mama na bokilo bazali mpe soki osombeli mwasi na liputa osombela mpe liputa soki arate liputa ekomi problème amen yo mwasi na nga okufa na babokilo na nga bajuif nani nde asali likambo ya motindo biaza ata mosika te wana pembeni na yo mokonzi baluka nde amane c'est vrai momi na nga daye na babofrère na nga bakufa mokonzi akikole abibi azotama azoswami yo na kati ya jardin amana amoni ke awa biliaki ngai lisili akimi mbangu mpe kaka esika Ester afandi pokende nakomi asenga bolimbisi epai ya Ester me nzambe achange vision ya roi amoni lokwataki aviole likolo na mbeto na ye abi amani oyo osali ekoki te olingi mpo viole mwasi na ngai moto mpe asongisongi mpe ayalobi roi atala mpe kulusu mpe yango oyo donc kaka bacondamnation baverdict sur verdict verdict baka bajuife bakisami ya viole mpe bakisami ekulusu mpe ndileke tala yango atesi balingi abaka bokilo na Mardoche oyo abikisaki na liwa na coup d'état bia
bokangelanga mane wana bombaka ye na ekulusu asalaki mpo na Mardoche ye te amatakuna. Amen. Amana asalatuveli koona libaba batisaki mpo na ye moko akaka bikuna mpe akufi. Boso azobundisa yo bacheli yo piège bakoya na propre piège na bango. Amen. Nobaki vendredi mardi mercredi ke kozala lokola maswa ya Noé mai ezovimba. Amen. Olieke maswa ezozinda te po bolingo na kula eza na kati bangombe ezozinda ngombe ezozinda me maswa ezomata plisi mai ezovimba bangombe ezozinda me eshe ezomata. Pourquoi? Bolingo ya Nzambe ezalaki na katikati. Amen. Frère, yo moto ozobatela la parole de Dieu kobangela komoko te. Amen. Libulu bazotimola mpona bakoya na libulu na bango moko. Ata bazwa salite ke na se ya mabanga ya chopo kobanga te. Nzambe alobaki Lazare sort. Ana kapasite ya bibiso na kati na kunda abimisi bio libanda. O mama kobotana na kobangela komoko te. O chance kopesa bandoki valeur te. Soko zuite Nzambe azozela tango na ye. Obali te Nzambe azozela tango na ye. Oboti te Nzambe azozela tata mosala ngini mwana Nzambe. Un juif akouta wapi? Amen. Frère bien-aimé tshali ke pa Nzambe. Kandi ngasalaki amani akosala ba ennemi na bongo. Yo ndima tozo rêver de ko rêver. Soki na lobi ondimaka amene pokolo pandimisa ngo na likolo. Na lobi ko moto azolandaka wana. Atie piège pona yo. Akwa na propre piège na ye. Ba prepare libulu. Yo koleka nalo ye bonelonga. Amen. Ozoye balala kate nzembo kitoko. Mutuna moye asalaka nyonso mpo na ngai. Olingo koma na libulu Nzambe apeyi makolo pa osote libulu. Ye moko kaka wana azotambola Nzambe akofondre tshuu na libulu na ye. Bakolia na bango na bango. Mpo na yo mwana ya Nzambe. Mpo na yo moyuda. Betako